Shalom na bana nyonso nzambe à travers le monde entier au bolanda ngai na émission kitoko tolobaka na biotango nyonso sur les mystères cachés des 46 microbes. Oyeba malamu tolobaka les 46 microbes eza lokola lisumu ya makila, péché du sang. Dieu te dit qu'il y a une infection, il y a une infection. Infection, c'est une infection. Je dis que c'est instable, c'est calme. Pour infection, il réclame la santé à Moutou. Et la spiritualité, à Moutou, c'est une infection, c'est un microbe. Et comment nous réclamer vie na yo. Moi, je avancé ça. Nous sommes la terre. Il y a les bilans sous les lots, à tout moment. Verset de la Bible, vous connaîtrez la vérité. Dans mon canal Jean 8, 32, 33, 34, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et quand le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre, réellement libre. Bandeko balingami, yom tozola nangai lelo. Toujours dans l'émission Oyo Tolobaka sur les mystères cachés des 46 microbes. Ndeba microbe fani na kati ya ama mutu. Na expliquer bien ni microbe fani na kati ya ama mutu. Otobeka ka lisumu ya makila. Parce que origine mutu eza de makila. Na bona tesi mno différents microbes, tobe infection, ozo réclamer via mutu. Et lelo na elibio susu. Ba microbe susu landanga déjà vu que komi déjà épelé. Landanga yi. Lelo tout ça ko tanisa binom. Microbe sous et batamina kacha makila. Babengo suicide. Suicide des alliés. Suicide des alliés, moli momoko, des alliés microbes moko sous zakata makila mutu. Et qu'on réclame on nerini. Yo moko tango fa des autres benga malheur. Moi li kama mukie ko jega ngo to bani ko yo moko. Ah na ndimi na na kufa na ngai. Na komi boma na ngai, na komi boma donc tu appelles les malheurs. Et il y a, on vit ensemble. Nous organisons par réclamation, il y a microbes, il y a suicide. Eh bien, nous avons dans la vie, nous avons dit que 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 nous avons dit l'ignorance, c'est l'Iwandam. Il y a Jésus, à la lumière, vous connaissez la vérité. Ceux qui ont connaître la vérité, makambo microbe, yaya, au moins la vie n'a eu qu'au fungwama, au une grande liberté totale. On va dire qu'au temps où le monde dit oui, Christ à moi c'est l'esprit de la gloire. On peut connaître Sengo. Combien de chrétiens les lobes au sambe, mais ça c'est Sengoté. L'assemblée là, l'assemblée là, mais ça c'est Sengoté. Parce que na kata makila na ye, et ça va microbe ils ont réclamé. Suicide les ont réclamé yo. Ya on a dit comme loba na komi boma na ngai. So comme ça beaucoup fa na ngai. Na le mimo kilo pourquoi? Quand tu vis l'espoir est toujours là. Ya. Merci Nzamba Soumal. Nos amis microbes mosus. Na kata makila. Indiscrétion. Kozanga ko bomba makambu. O bomona ki ndeko na biso na Bible Joseph. Amoni makama kitoko. Olia bomba ngo. Asala ngo publicité. Motema moto. Au moins ça moni ma indiscrétion. Donc bana ko bomba no makama lote. Na makama kitoko ya mabe kuto ko bomba. Mais malamu o za la réalisation lobi na vie na yo. Yo na motema moto mfo lo bakaka. Obi ngana makama futa ngambo. Obi ngana vie na ma uza $10,000. Obi ngana na approcher mo ko voyage. Obike na développé combien bazo ba développé ba komi boina na mboma suka ba wanga nie akiko de na kata ambassade ba bité yote mais comme on est bimaki poni aloba kyango déjà mudima ko bomba makambo isate il faut comme na efunzamba kango la yo la parole de Dieu est connaissance et fungo la yo kango pour comme na makambo ko bomba makambo na makambo ba bomba ka aloba ngo suwe comme na action déjà. Yo suis fiancé. N'est pas du Kamoko. Qu'on soit proposant les fiançailles. Qu'on soit fiançailles. Oh, yaya. Qu'on soit fiancé, c'est libalate. Combien de gens fiancés, papa, ne peut pas dire non.
po ti na bansinzi bayebaki yango na bambwa babika bayimba absudi ya fiancé secret eza te motema moto kozwa fiancé eza libala te kozwa libala eza kobota bana te kombe babala me babota te mpe kozwa kobota eza kokolisa bana te kombe babota me bana bazokola mabe aboti 3 4 5 to bakuluna papa akufi na AVC à cause de bana botaki osele loko te tout ça parce que l'ignorance est aveugle bino l'ignorance est beau ekangi yo kanga malamu yaya tango ngo koki fo bima molimo wana koboma makambo fe so bombaka makambo na yo confiance te ya makambo fo bata obomba yango mi ba échouer ba voyage ba échouer na mabala ba échouer na misala ba projet nyonso ya dévoiler mais yesu alingi ye le vérité oyo eza nde microbe mbimba infection wana efana makila na yo yango esalaka baréclamation oza motema moto moto akoloba makambo nyonso kitoko oza nango toza na molimo mosusu ya esprit ya badepense esprit ya badepense soki aza na mbongo te yoko baide ngai te naza so nasibika 500 kasa pamba me makambo osimba te me asimba ngo te simba ngo te osimba simba ngo ebele me baeuro nayebi ke yo ozwa me ba 10 000 euros ozwa crédit me eza noni ekendaka nde wana parce que microbe wana ya badepense evana makila na yo okosalaka eloko moko ya malonga te okosalaka okokoma un historien oyebina moma oyo soki oza historien baseko na nsima mokongo te ngai nasimba bambongo ngai nasala papa toza ntango wana te eza discrétion to na besoin baaction soki yesu aza na olekisa baaction voilà nyonso eza ni esprit ya kozanga kobomba esprit ya badepense omona moto azwi mbongo moto ayebi te mais esprit ane emoni ya mbongo ekoti na ndako baaction ebandi malade ya bana koto resile ezwi ye bayaka su te resile abimeli yo koto esine toketa mbala moko kaka londe baza na mbongo wana mbongo esili nyonso ozwi maboko pamba mpo nini badepense modimo badepense yaya nzambe akosunga yo komona yango eza te oyo te eza yango normal eza normal te motu na vie ifo azala na kese soki asimi mbongo eza koavanse asimi mbongo ekoti na projet bato bazosimba mbongo moke koleka oyo bazali asimba mosuku ya $1000 pamba metali biloko asala na kati ya vie asimba kisi te po aza molimo wana depense te nzambe akosunga yo obima na kati ya makambo wana nzambe akosunga yo verité ozoyoka oyo papa kolatisa yango ntango te ozobima connaissance ya verité epo epesa olimie mpo obima alo mpona kozwanga facilement papa komituna na kokuta na moto ndenge nini non nazali simple homme de dieu nde nazali oyo nzambe asingili oyo bayoka makambo mpo toswaka na yo eza normal te kobokolaka mabe oyebi babokolaka mwana nkosi te akolia yo microbe so ozobokola yango ekolia yo te kabokola ifu libere yango ekeni il y a quelqu'un qui est capable oyo akobimisa kata makambo wana jésus christ la cause de la vérité bongo nde toba badelivrance oyo basalanga badelivrance nakenda lusisi la papa eloko eza te problème ezali la délivrance c'est la prise de conscience la prise de conscience à travers ce que tu as entendu oyokaki nini vérité nini eye mpo efungola yo bisika yo ozali nde soki oyoki vérité wana ale conscience oyo esali nde eza baméthode ya kosala mpona kobima na kati ya makambo wana toza nano na kati ya bamicrobe conclusion nango nakotesa façon nio komibima na kati ya makambo wana c'est capable twana nzambe ya un jour jésus christ aza nzambe ya un jour aza nzambe ya possibilité aza nzambe ya basurprise inatandi kandi ozoyoka ndenge wana soki oza prêt oyambi yesu oluki nimero na kopesa yo na kolandela makambo wana okomona ke okotonda nzambe ke nzambe aza malamu yango naza koyebisa yo ndeko nango ozolanda ngai na ntango bisika ozali eza na partout na états-unis na wapi ozonyokwama ti mboka eza garanti te nakozala états-unis me nazonyokwama na europe nanyokwama na afrique nanyokwama ozomona me mpona bima komona bozalaka na bacomplexité poto eza normal mena biso ezali bato baa na libanda mboka banyokwama mposa bazonga kinshasa ope bazala kinshasa bazoleka banyokwama kombe bato bazala mabala
baza mpoza komba célibataire abi soki nayebaka soki nayebaka combien baza bacélibataire babunda mpo bakota baningi bazolinga babima bango bazolinga bakota nyonso wana secret vana bamicrobe bainfection na kati ya ama mutu ereklamaka mutu yaya me nzambe asunga biso yango wana nayebi biso likambo moko malamu ke mpona barecherche ya makambo tout est possible nakopeso nimero nanga telefone bobenga nga na telefone mpe nakoyebisa bandeko bosabone makambo bosabone mpe bopartage po ntango ozosala partage ya makambo ezokota bafoye ya bato ezokota baentreprise ya bato bato azokangolama nzambe akopambola makasi kobomba likambo ka mpo na yo te partage yango ekosunga bandeko ebele oyo bazokolela libanda eza kati te moto ozomona apparemment otali ye boye aza na kimia me ezoka nde etre eza na kobeba azoka paraître bien me na kati na ye etre eza na kobeba anyokwama soki alamuki na ntongo mpo akisa makobo ça ne va pas azonyokwama charge eleki ye nzoka nde jésus alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués venez à moi vous tous qui êtes fatigués nakodécharge bino c'est lui Jésus-Christ de Nazareth on a même lieu na connaissance la vérité il y a une véritable connaissance la vérité yino wana eza bakonnaissance mosusu bato bazwa ayoka connaissance mpe kangola ye te mais oh papa yaya connaissance la vérité ekomi so libre yango wana nimero nanga telefone eza 081 35 111 29 081 35 111 29 nailo sango malamu nailo connaissance la vérité ekobimisa malamu moko okoma réellement libre okoma libre te mais réellement libre okoma libre nga benga yango ba liberté provisoire oyi liberté provisoire oza no libéré me balandaka vi na yo oza baplaignant baolanda yo kaka mais yango nani sobaki adétermine bike vous c'est réellement libre yango bake plaignant kotika kozala te ntango yo obimi avancement voilà bandeko balingami référence mosusu akopesa yo église na esemi église chrétienne ya mission universelle wapi basiège ezali na mokoto 27 na quartier kimbangu te nde place makambo ezali soko ye wana nayambaka chaque mardi chaque jeudi na samedi na de 7h30 de 8h30 jusqu'à 17h naza na disposition na yo yaya mpo osungama nzambe alingi yo mingi ebe nimero ya telefone apesi yo à tout moment soki obengi ngai nakoyamba yo mais nazosenga na yo moto ozoyoka makambo oyo partage s'abonner mpe partage ya bato mosusu baza kosabone makambo oyo eza oyo na vi te na sabone na ekabo mais oyo eza vi na yo babi soki okangolami kangola bandeko na yo partage mpe référence napesi bino yango wana nzambe alola apambola bino makasi bozolanda ngai maintenant nasala losambo na bandeko nyonso bazala kati na makambo oyo esali bango pasi suicide indiscrétion esprit de dépense enyokola ye yaya sima motema je dois prier pour toi na kombo na yesu kristo yo moto ozolanda ngai na kombo na yesu kristo ya nazareti nguya nyonso oyo epatami na microbe na yo donc oza conscience to ezongi normal ocomprendre ocroire nango na kombo na kati lie wana ya indiscrétion ezala siko na discrétion na kati lie wana ya suicide ezala siko stable na kati lie wana ya esprit ya dépense ezala siko stable au nom de Jésus-Christ de Nazareth na kombo de Jésus Christ sois libéré là où tu es sois libéré na kombo de Jésus Christ de Nazareth merci wabinyo musena nzambe l'apôtre Félix Lotango homme de 46 micros nzambe na ngai asunga bino nde kozolanda ngai naboseli te koyebisa basala nzambe bana na ngai na kati ya kondima Moïse Mbele Elingwari Bob Vango Mashilo Tango Okito Bwanya Kadima Ngoma bana nga la foi baza responsable ya l'église nzamba sa bino bolamu nzamba sunga bino bo avancer bokeli boso pe na pesi bana nyonso ya communauté de semi ba shalom nzamba sa bino tozali toujours ensemble to partager makambo kitoko pour libota babika to komina tango mabe nzamba sunga biso merci nzamba pa